Bokomi kofingana nde biso bato ya internet tofinganaka. Bosekaka biso te. Ekweleli bino ya monene. Tosabeli bino mpo boyokaka kanda lokola biso, bino mpo bosilikaka, bino mpo bomonaka mpe ke likambo eleki, bobobola mpe koderoute, ça arrive. Mbongo etikala na makambo ya matanga ya Evelyne Kamo Lopez. Eke bobombi bokolia mbongo ya moweyi baliaka ta. Mbongo ya matanga baliaka te elandaka batu. C'est la bassesse ba ya mikolo bozo discuter bozo finga na ba vie privée soki eza ya soki eza ya lokuta. Virginie Manganga oyebi ke nazongi poto nabosani olaka nasali mabe tara nayaki kin mpona 10 jours nakolela master na ngai Evelyne Kamo donc 10 jours apamba na kin, c'est-à-dire là maintenant je suis en Europe. Nazongi poto moi mindele nazongi poto na aéroport, c'est-à-dire moto mbongo amoninga na yo te. Virginie Manganga nayebisaka yo toujours, hein? Sala okati ya braza, okosala partous na braza mpo olesa bano, mpo olesa bano na mbongo ya partous. Kende braza osala partous ndenge omesana, olesa bana na yo, Bale paster na ngai eza barêve na yo, nayebisaka yo nyonso oyo oluka kosala ngai nasi nasala. Talaka coronavirus, tobanga coronavirus na aéroport, Baswanga na moto na passeport français te, na mokanda français te. Vigime yanga keba. C'est pour dire que la minute oyo tolobaka ke non, makila ya Evelyne Kamo Lopez ka ndenge azalaki makila soso ya bangombe ezosala nde mosala, eh? Ezosala nde mosala, makila makasi yango ezolandalandalanda bango. Mpe Evelyne, soki ezaki bato ngo balie bambongo ya matanga na olanda bango, yaya, tokomi na periode ya kolanda yaya to Eliane mama. Kaka sikoyo procès kutu ya Moïse Mbiye, nga kuna nabe nakopolaka te esuka wapi, ekoma na niveau nini, etelema wapi, nga jema nakopola na nga te. Directement na émission ya ndeko Eliezer, olakisi biso fiancé ou alors Ben, nayebi te oenvie nini epai Eliane te, nayebi te, eh? Oenvie nini? Beauté mpo na comportement, c'est pas une bonne femme, c'est pas une bonne femme. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda bafaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge indusa Victoria Iserta, amen. Tiki tcha tiki. Bonjour très chers téléspectateurs, vous qui me suivez de partout à travers votre site Congo Victoria. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la femme du patron. Voilà, je suis là pour vous donner la joie, la gaieté, surtout la bonne humeur. Hein? Le lobo moninga en pagne, parce que nalinga te namona iputa moko ikanganga kutu nzoto par rapport à ba pantalon, aza trop pantalon, trop slim, trop collant. Mais par rapport à moi de la femme, je vais faire un effort et mon côté à côté pour moi, pour ça la vraiment plaisir pour esepelisa maman Yvette Mbia, maman chérie depuis Londres, esepelisa mami Dai depuis l'Anvers, balobi Karine Tungu, esepelisa Esther Kalonji, esepelisa toutes les mamans, maman Agnès, boza maman Monda, boza tellement ebele oyo bolingaka Jema Ibele, esepelisa Karine Mokonzi la baronne. Hein, maman YouTube, maman Internet. Voilà, salutations à mon boss JB Kumaluta, le vrai, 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 vrai pétrolier. De Dallas, hein. Donc lelo naza par rapport toza la mois de la femme, tomeka mpe koréfléchir. Merci na loy eza nsima caméra, merci na Dasal Easy na montage, Kenzo Mukendi Touré balobi Gila, hein. Donc Moïse le prof wana eza babase quoi, base solide ya Congo Victoria quoi. Donc tomeka mpe kosolola. Balobi basi batongaka mboka te, c'est vrai, totongaka mboka te, mais biso basi nde tobotaka bino, tobotaka mibali, tobotaka mpe basi. C'est-à-dire mwasi akoki kotonga ne mboka. Tout dépend de l'éducation, tout dépend de la façon ya moto na moto, façon na ye ya koréfléchir, façon na ye ndenge ya komonela makambo, parce que ya d'autres femmes oyo banda kota na ndako ya libala mpe atongani mpe mboka. Akutaka famille moko divisé, asali ke famille esangala, akutaki baproblème, asali ke baproblème esila. Basi ya bongo bazali. Ya d'autres femmes aussi, aye na famille, akuti bolingo mpe apandi. Donc tout dépend de la manière oyo ndenge nini mwasi akoki kose comporter na kwa na ye. Voilà, moi je dis merci na bino tu bolingaka ngai ya Paul Venture et Mafula, papa Nunu ya Mandefa Pembe, mon sponsor. Balobi ado senga maître Sengi, hein, donc mon vieux depuis la Suisse ya 1m95, papa na Roseti di Sengo Moka. Bino tu bolingaka nga, nga mpe nalinga bino mwa mingi, nalela bino mwa fort, na kraka bino mwa ya koleka. Tomeka mpe kosolola avant na nalakisa bino vidéo oyo nazosolola nango lelo, parce que aujourd'hui je vais parler par rapport ya Marlène Kasanga, la vraie naturelle, et aussi balobi Virginie Manganga, eh, notre sœur, notre grande sœur ya presse na biso awa na Kinshasa. Nakoloba par rapport à makambo ezoleka entre bango, et parce que j'étais là, nazalaki na protocole, nazalaki secrétaire ya baprotocole. Nakomeka mpe kofunga mwa moke oyo ngai nayebi, oyo nayebi te. En tout cas nakoloba te. C'est que moi je connais, je peux parler, mais oyo nayebi te, nakoloba yango mpe te. Et puis évidemment je vais épingler par rapport ya Eliane Bafeno oyo azweli biso déjà fiancé Ben. Ben wana soki abimeli wapi, Ben wana soki mpo na ye mwasi malamu oza Eliane, nakoloba yango. Et puis nakosukisa kaka na makambo etali, excuse, etali basi, tel que makambo toomona ndenge bato bobenga benga o tocomprendre te relation nini oyo eza entre Fifi Suwa eh, Fally Junior. Ngai na expliquer bino relation nini oyo baza yango bango mibale, relation ya Fifi Siwa na Fally Junior. Bozala wana mpo ngai gros bébé de la presse Jemima nakoexpliquer bino relation na bango eza ya nini, mpo boyebi nga azala mama vérité ti ma vérité, nga nakoexpliquer. Bozala wana. Voilà, d'abord quand Evelyne est morte, toyaki wana, on a pleuré parce que ezalaki choc moko ya makasi koyokaki do toperdre Evelyne Kamo Lopez, mama lopango. Et quand on va constituer protocole, j'ai été contacté par Gabana Basele, par ma sœur Omba Potongo mpona kosala protocole. E na kati ya wana nde baye kotia ngai secrétaire ya protocole, c'est-à-dire après Gabana Basele, c'est moi nde nazalaki wana mpona ko kolandela ndeni mosala ekosalema, en fait que tosala yango bien, parce que des fois on dit toujours bafille internet bazalaka mal à la tête, mito esalaka te. Mais pour une première fois tosala mpe eloko moko ya malamu oyo bato mpe na libala bakosepela nango. Alors totalaki mpe par rapport à le bienfait, bolamu mpe ya Eveline ezalaki mpe mwa mingi na bi non, pourquoi ne pas nasala yango na ngai na eloko na opesa esuti ya malamu mpo na nde na koperdre ye, mais nasacrifier kaka butu na ngai, nasacrifier kaka mokongo na ngai, makolo na ngai, mpo nakende nasaleli protocole. Et puis Nzambe mpe atiaki biso loboko, c'était bien. E na kaka na ndenge baorganisation, ntango tokendaka mwa baréunion, biso baprotocole na ndenge na biso, bango mpe bavandi koto, toyoka mpe makambo nyonso baoloba. Toyokaki ke Abe Dashu apesaki 2000 $, montant wa likolo baoloba. Nga Jemima nayokaki yango te, ngai nayokaki yango 2000. Bambongo évidemment bato mosusu bapesi, le vice gouverneur Néron Mbungu 5000, bato bapesi, bato bapesi, tout ça. Celui qui coordonnait, qui était comme cordon, ezalaki Charlie Prince. Déroulement ya matanga tout eleki bien. CBS ezwi libulu, cercueil liboso ezalaki bien te, bachange cercueil. Esali que ba obsèques tout ya, ya ville elelami net comme si baleli mokonzi moko boye. Donc, baleli mutu moko ya valeur. Évidemment azalaki mutu ya valeur, mais na niveau ya chroniqueuse non, elekaki mwa makasi. En tout cas balelaki vraiment comme se doit, avec ba honneur nyonso tout. Bralime eyaki, podium ezalaki mpo mpo namona ke mosala oyo Eveline asalaki, asalaki mosala makasi mpona brasserie wana. Yango bamonaki ke baya wana elekaki ndenge elekaki. Bakundi Eveline, toye koya jour oyo mpona kosala bain de consolation. En tout cas na matanga ya Eveline, nano namona te. Personnellement nga nano namona nanga te biloko ya kolia, masanga ya komela oyo bafasi babengaka agogo. Donc soki nayebisi bino, nga moko Jemima, moni baassiette oyo babengaka yango baassiette ba usage unique, soki nazwaka te ba 6, ba 7, bokondima nga moko mutu moko. Ntango nazwi, nalie oyo fai nalia, alinga mpe nabandi kopesa mpe baoyo ngai ti namemeli mutu boye, namemeli mutu boye. C'est pour montrer que non, il y avait la nourriture, il y avait à boire, il y avait à manger. Très chers téléspectateurs, ça veut dire que na makambo ya Eveline, mbongo ekotaki. Après toyoka banungunungu ebandi kobima, parce que namonaki na groupe, namoni ma sœur Marlène Kasanga atie nini, Marlène Kasanga atie photo moko ke non, la presse diaspora, ba ba consort ya baconfrère ya diaspora bapesaki contribution na bango ya matanga. Et puis ye ake kotika mpa mama, mama ba Eveline Kamo Lopez. On avait vu, tomonaki photo. Donc ça veut dire que bango bacontribuaki. Et à part ça, toyei komona kofinga na ekomi na internet. On ne sait pas, personnellement moi je ne sais pas qui avait commencé. Est-ce que ezalaki Eveline, ezalaki Virginie Manganga, ou bien ezalaki Marlène Kasanga, la vraie naturelle? Toyebi te entre bango nani abandaki. Mais komona bainsanité boye, bakofingana ya modèle wana ke soi-disant Virginie alobi na Marlène Kasanga: "Yo kutu nde eza boye, okufela mibali, nayebi te. Yo kutu nde eza bongo, mwana oyo azalaka na ye azalaka papa mwana te, ye azalaka a na Kinshasa." Bokomi kofingana nde biso bato ya tofinganaka, bosekaka biso te, ekweleli bino ya monene. Tosabeli bino mpo boyokaka kanda lokola biso, bino mpo bosilikaka, bino mpo bomona mpe likambo eleki, bobobola mpe kodérouter. Ça arrive, ça arrive, vous comprenez? Côté mpe ya na biso Marlène Kasanga, la vraie naturelle, très chers téléspectateurs, bomonaki monaki yango, boremona yango na Congo Victoria, comme ça na décortique maloba moko moko. Darcel Izi, tielanga na video ya Marlène Kasanga oyo azofinga ou alors azolobela Virginie Manganga. C'est parti avec la vidéo, merci. Virginie Manganga, oyebi ke nazongi Poto, nabosani olaka, nasali mabe. Tara, nayaki Kine mpona 10 jours, nakolela master na ngai Eveline Kamo. Donc 10 jours apamba na Kine, c'est-à-dire là maintenant je suis en Europe. Nazongi Poto, moi mindele nazongi Poto na aéroport, c'est-à-dire moto ya mbongo amoninga na yo te. Virginie Manganga, nayebisaka yo toujours, sala okati ya Braza, okosala partout na Braza mpo olesa bano, mpo olesa bano na mbongo ya partout. Kende Braza, osala partout ndenge omesana, olesa bana na yo. Balepasse na ngai eza barêve na yo, nayebisaka yo nyonso oyo oluka kosala nga na si nasala. Talaka coronavirus, tobanga coronavirus na aéroport. Baswanga na moto na passeport français te, na mokanda français te. Vigime yanga, keba, fille sans passeport. Yo ozwa passeport wapi? Yo yo ata na passeport. Bomoni nde nini ayebi na koloba. Bapropos wana eza ya ye moko Marlène, parce que baza bato oyo baya bata TV mso, bayebi mpe bavie privée, babetela mpe masolo, batambola mpe esika moko, bayokana mpe na ndenge ya mosika. Nde biso mpe toyokaka bachroniqueur so internet kenda motu babima na motu boye, motu boye esalaka boye, sans pour autant vérifier, mais toyokaka. Oyo tout Marlène alobi wana clasher sur Virginie ke abokolaka bana na mbongo ya partout akende kosala na Brazzaville. Partout ezali lokola yo oza mwasi yo moko mibali ebele baozwa yo moko moko. Franchement baozwa yo moko moko, babenga yango partout. Vous voyez, hein? Toyebi te. Est-ce que eza ya solo oyo Marlène alobi mpona Virginie? Est-ce que eza ya solo oyo Virginie alobi mpona Marlène? Parce que bango baye bawela leti nini? Po soki mbongo etikala na makambo ya matanga ya Evelyne Kamo Lopez, eke bobombi bokolia mbongo ya moweyi baliaka ta. Mbongo ya matanga baliaka te, elandaka bato. Omonaka makambo no banda osala ebanda okeye bien, ekomi kocompliquer, ezosimba su te, yo ozocomprendre te ndenge makambo na yo ezosimba su te. Nzoka nde mba mbongo ya matanga boliaki, ata soki etikali 1 franc na mbongo ya matanga bazongisaka. Mais wana kutu elika Marlène Kasanga aloba na bango te, atika bango na mikumba na bango. C'est vrai que balie mbongo ya matanga ya Evelyne, atika bango. Evelyne akolanda moko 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 na manière nyonso, parce que l'argent oyo soki soki si seulement si etikali, mais il faut ezongela famille, il faut ezongela nani, baparent ya ye nani oyo Evelyne, mama na papa baza na bomoi. Mais soki ekomi kuna epai na bango te, bango mo bagérer yango, bayebi baconséquence na bango, parce que mbongo matanga baliaka te. Soki eza bongo, je pèse bien mes mots. Au cas contraire, soki eza bongo te, makambo tu bato bakoki koloba eza nango na influence te, eza nango mpe na impact te, parce que na kati ya makambo oyo tous les cordons, c'était Charlie Prince. Bosiko ya Virginie Manganga nini, ya Marlène Kasanga mpe nini, bakoma koswanela yango lelo ya bango nini? Ce ne leur concerne pas. Celui qui détenait l'argent, so bozwi bambongo tu baotika maboko ya les cordons, celui qui coordonnait. Donc yo ozwa bambongo tu yaka Charlie Prince abandaka kozwa oyo baolakisa ye. Soki bokende place mo, bapesi no 500, bolakisa ye 300, eteli Charlie te. Charlie azwaka 300, bopesi ye, azwi, atie na poche. C'est pour dire que la minute oyo tolobaka ke non, makila ya Evelyne Kamo Lopez ka ndenge azalaki makila soso ya bangombe ezosala nde mosala, ezosala nde mosala, makila makasi yango ezolandalandalanda bango. Mpe Eveline, soki ezaki bato ngo balie bambongo matanga na olanda bango, yaya, tokomi na période ya kolanda, yaya, totala nsima te, suivre bango na français, landa bango na lingala, kotika motu te. C'est la bassesse. Baya mikolo bozodiscuter, bozofinga na bavie privée. Soki eza ya soki eza ya lokuta, mais ngai nayebi ke la vraie naturelle aa moto ya mille esprit, parce que ntango azalaka na Kinshasa, bachroniqueuse ebele bazalaka ebele contre ye moko, mais ase surmonta, aleka bango tout. Et puis lelo basesa opportunité yango memai na poto, bakwenda vutuka. So mutu aa na poto, aosala ba aller retour, seke aza na mokanda. Bino bomoi ndenge alakisi no passeport français, bomoi ndenge ayaki ka 10 jours azongi ti. Ça veut dire aza na makoki na ye, vous comprendre, aza na makoki na ye oyo ezopermettre ye asala badéplacement. E soki abotala mobali ya mutu, soki mobali papa azalaka mwana te, ezaka ye moko Marlène nde moto ayebi vie privée na ye. Ce n'est pas Virginie Manga a rappelé biso, parce qu'on en a pas besoin. So mpe ezake non, Virginie Manga akenda kosala partout na Brazzaville, eza nzoto ya Virginie moto emonaka mpasi na kobalusa, zongisa, sala tour, sala boye, mata likolo, kita, ezaka ye mo Virginie Manganga. Etali biso na nini? Parce qu'on n'a pas besoin de ça. Moto ata mokolo na kwe na ye, moto atayebi makambo nini aosala. Et puis koya ya Marlène Kasanga, ngai namonaki ata kitoko kutu complet mwana ataki bonga kuna sepele nango mpoka ezalaki mokie moye kotanga ezalaki te. Elle s'habille très bien, Marlène Kasanga. Côté mpe ya Virginie Manganga mpe, elle aussi s'habille très bien. Donc na kati ya bango mibale, moto alata mabe aza te. Voyez, bango tu bataka kitoko. Donc moi je dirais na bato oyo bozalaka bomonaka biso bato ya bainternet, oyaka mitu, omoni makambo otunga na mituna. Soki ezalaki Karine Mokonzi la baronne, hey! Ekomi kala batitre na baminiature, ekomi ya kofinga, ekomi na makambo ya bato mosusu bazwango, bande kofinga mpo bomonaka Karine Mokonzi na afinga te. Karine achrétien, achrétien kaka, abeti oyo, abeti oyo moko momo, soki mpe olati yango, elati oyo mpe libela. Abambi yo mwa eloko boso mpe olati yango elati yo, mais Karine afinga te. Mais soki ezalaki ye moto abandaki koloba awa, mais komi nde likambo. Avandi na ye calme, déjà featuring eza entre ye na Awilo Longomba et puis na Innocent. Mais ngai nde nabona préféré Karine bobisa no ya yo na Awilo Longomba, parce que Awilo Longomba aza international makasi. Na olobi te ke Innocent international te, mais Awilo aza na mwa yebi ka mwa level et salo pe bien ko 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 bimisa na na nani na Awilo et ça la bien. Donc franchement et ko ça la vraiment vraiment bien. Batutu oboyota la biso de partout, donc vous êtes sur Congo Victoria. Je crois que ça se passe très bien là pas la bino tosola makambo ezala raboy. Ba ya internet, bino ba ba ya télévision, biso les photos exemple pas na bino. Mais soki bino comme ko finga na suko boy, tokozwa exemple ya malamu pa ba nani. Po ngai je mima go bele parce na changer. Nazwaka Virginie Manganga lokola idole nanga. Nazwaka Marlène Kasanga lokola idole nanga. Yango la lingaka omba potongo makasi ngai parce que omba potongo na makambo na bomona da omba te. Bokomona bébé Bercy na makambo te, bokomona Gisèle Fouy na makambo te. Bokomona bango te. Baza na ba façon na bango, même Hélène Kalema bokomona na makambo yo te. C'est que to pesa na biso mama na biso mami il est la raison. Ndenga boye kino kota na kata organisation matanga aza pena mukolo. Ayebeke makambo yo so na tia mutu na nga tango ko baluka boba eko sopa ngai. Yango a se mettre à l'écart, ayeka na morgue sili. Abonné ko ya koma au lycée Bosanga. Déjà na moment dans la morgue ça suffit. Yango na linga ko mingi mami lela. Ozaka très sage maman. Ozaka très très sage notre grande soeur, notre maman. Ozaka très maïle, félicitations. Moi de la femme ko yinde ko sala nungu nungu ko sala boye. Bonne fête de moi de la femme d'abord à ma maman aussi, hein, ma maman aussi, maman Cathy Djemba Djemba Las, Djemba Mukua, la maman de Djemba Ibé, le gros de la presse congolaise. Ma maman chérie, la dame de cœur, hein, donc maman Langa, la dame au grand cœur, mais elle a rendu ma casse. Toujours Karabasi, Basi, Marlène Kasanga, moi si, Virginie Manganga, moi si. Toko talona na makambo oyo etali Eliane Bafeno, mama. Eliane, mama. Kaka sikoyo procès kutu ya Moïse Mbiye, nga kunya na bena kopolaka te esuka wapi, ekoma na niveau nini, etelema wapi, nga je na kopola na nga te. Directement na émission ya ndeko Eliezer, olakisi biso fiancé. Eh? Olakisi biso fiancé. Darcel is né na olobaka boye, tiela nga na photo wana nde bavandi bango tu wana. Ndeko Eliezer, nani Eliane, Ben wana mobali na ye soki papa soki mama. Tiela nga na bango. Bomoni bango, bomona bango nde ba nde baza wana, bomona, bango wana. Soki lelo tokomi na Eliane ozu courage ya kolakisa bato fiancé. Au sous-entend que boumeli. Donc ti oza kosala biloko neti koambrie wana, hein? Koambrie wana ya makambo oyo Moïse Mbiye aviolanga, Moïse Mbiye asalanga boye. Ozalaki dala Ben. Ou alors Ben nayebi te, oenvie nini epai Eliane? Te nayebi te, hein? Oenvie nini beauté? Pour le comportement, c'est pas une bonne femme. C'est pas une bonne femme. Et là, quoi, viol, non, on a tes honte, si on m'avait volé, on m'avait violé, je ne dirais pas. Mais elle, elle n'a pas eu honte, on le va violer, nga. Na longo la troisième, il y a Moïse. Ayoka sonité. C'est elle la femme que toi tu vois que non, que ça n'est vie. Moi, sur Azanga secret. Moi, sur ce n'est pas une bonne femme. Oyebi ke non te ke non nga na kokwesa mosala Nzambe te, mais afini kaka kokwesa mosala Nzambe. Mwasi wana nde Ben yo moni ke obala Eliane. Eh! Ansa na raison. Aboya ne basi komba Eliane. Po akosala kaka jeu parce que ye pe na frère Christian basi ça. Frère Christian oyo aza na cité Bethel. Na Eliane bakabwana. Eh! En tout cas mibali bino nayebi te. Oavie nyango Ben. Mbongo oyo pasteur Moïse apesi yango nde omoni ke ozala na mwasi bolia liango bi oyepela mpo la bolingo. Parce que Eliane Si moi j'étais toi, personnellement, nazalanga pressa kosengage na mobali te. Nakoluka nanu nasenga Nzambe na nga bolimbisi, nasenga Nzambe na nga bolimbisi, nasenga Nzambe na nga bolimbisi na ba babengaka nini, nasenga Nzambe na nga bolimbisi na bazemi oyo nalongola, nasenga Nzambe na nga bolimbisi na ndeni nabima na mosala Nzambe soki eza ya solo, nasenga Nzambe na nga bolimbisi na ndeni nasambwisa nudité oyo valeur ya mosala Nzambe. Na wana makambo ebele ya kosala repentance. C'est après nde tu vas voir maintenant que non, je peux m'engager parce que naza mwasi. Mais si vite comme ça, si tôt okwela maboko ya mobali mosusu déjà. Hey! Eliane, wa moto bolingo yaya. Mais moi je dirais seulement na Ben, Eliane c'est pas un homme. Eliane c'est pas une femme oyo ko s'engager na ye, c'est pas une femme oyo ko bala, c'est pas une femme oyo que tu vas te dire que non, tozala na ye ensemble. Eliane n'est pas cette femme-là. Eloko ngai na koloba no kaka yango wana. Osali vraiment maman na erreur ya kopona mwasi comme Eliane. Nayebi te tu envier nini. Mutu atambola tambola, mutu abanda vie tongo, via ba Kofi, via ba publicité Fally, via ba via loyenge, via ba boîte, via tongo. Donc franchement Eliane, tu n'es pas une bonne femme. Soyez ben azaki ndeko na nga na boya na nga. Mais tant donné ka ke no ben nango pe kotala ye pe boaza kwa moi naïf moko boye. Aza mwasi moko boye, ya mobali moko boye, zololo, bede bede, poto poto. Bref, c'est ça. Hein. Voilà, toujours kaka ba maman pona chuter siko. Mutu mwa benga na poto. Jemima e bosolaka na Fifi Siwa, ngai poani. Oto nga to comprendre relation ni azala na Fally Junior. Ya na seno lelo. Na seno relation oyo Fifi Siwa aza nango na Fally Junior. Kota la Fally Junior nanu ndenga aza wana. Aza mwana mukie. Aza mwana moko auta na ye ba mbandaka aye na Kinshasa misu makasi ndoki te tellement pe bokila lokondo abina s'accrocher na nka na Fally kosala nga mwana mayele artiste comédien akanga mani na makambo etali Fally Fally na tati Lindo ba sese ya biloko tout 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 lelo pe bakomi pe na mwa kombo na ye Fally pa bengisa na répéter omona ndenge asala Fally pa filmer ye a publier et ça l'est bien. Mais atako babi o fisi wango aza moto oyo atonda na soif. Ata biki fisi wango aza bongo a mwasi oyo aponaka ne mibali te. Ah, akolinga nani mwana wana te. Bokamwe nde na défendre ye. Autant na moi de la femme te, c'est la valeur de la femme qui est en jeu. C'est la valeur de la femme. Ngabaki moi de la femme, oh, je vais plus parler de femmes que des hommes. Cela est comme concerné moi si na ko s'impliquer na ko ya na ko loba. Toloba na toloba na te, je m'en fous na ko loba makambo na parce que c'est la moi de la femme. Fifi Siwa na Junior Fally baza la relation ya moi na mobali te. Peut-être azo manager étant donné que comme Fally za na kati asala pe biloko Fally parce que aussi ye pe alingaka pe alingaka pe Fally yango wana azo manager alinke place tout abando zalaka bazalaka na ye basalaka ba vidéo na genre ya bongo mais que oyo ya mwasi na mobali te na meli wana pena na meleli ye mbondo ata botiaka ba qualificatif tout bokoko tia ye ata botiaka ye o boye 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 non baza mwasi na mobali te hein ba mwasi na mobali te mutu obenga nga réponse no yango wana ba poza ki beza beza ba inquiétude nango boka po kotala nanu nanu Fally Junior opesa mobali bongo bisi ndeni minu te longwa minu zate oh boye ba te ke non bolingo bolingo c'est la bouche hein bolingo bolingo eza munoko soko soigner munoko na o bien te eza pasi po mwasi wa malonga pe sota bise a pe sauter pour ne pas dire que t'embrasser à quoi embrasser que tu même pas pour bise parce que bon embrassement comme comme un niveau na ndeni donc ye aza artiste comédien bato banga jema na fingi na fingi ete bomona kazaka na minu te na lobi ndenge azali nga afingi mutu te Aza artiste comédien, asalaka ba benga nini, ba biloko nini esekisaka bino, basalaka ngo na lindo, asala biloko na ye. Fifi Suwa azomanager na sens ya bongo, donc azomanager quoi, azozalazane par rapport à management. Donc mais ya mwasi na mobali te. Voilà, donc na sur nazo chuter déjà, nazo ko chuter déjà, nayebi te wana combien nazo chuter déjà. Voilà, donc bato nyonso botalaka biso de partout, nga mpe nalinga bino mwa mingi, nalela bino mwa fort. Tosala mosala malamu. Moi je dirais seulement, on apesa d'abord conseil na mwasi. La femme, c'est pas seulement le pagne. Nde nalati boyo, bokamwa nde nalati yango, nalati yango na pasi liputa. Mpo na nga, la femme, c'est la tête. À part les délires que je fais sur internet, oyo na clashé, oyo na fingi, oyo mpo na nga na finga nano te, nalobeli mutu, na recadre mutu, nazongisi mutu na place na ye. Je suis une femme très intellectuelle, je sais réfléchir. Nayebi eloko naloba na eloko nayebi naloba te. Yango mpo nalobisa nongo eza mpasi mpo bakanga ngai, mpo nayebaka nini naloba na TV na oyo naloba te. Donc tosala makambo bien na mois de la femme. Mwasi se comporter bien. Soki obala bamama poto, avobimaka yo, soki obimaka yo 5 heures, lamuka 3 heures, sela papa mwa ti, mwa café, bongisa ndako, préparele mama, papa na mwasi, mobali no elamba ofa lata, lamba te eloko moko ya mbangu mbangu, tikela papa yo, okende kayo. So bokabola bahoraire côté pas mbeto, c'est satisfait papa comme il se doit. Donc mois de la femme, mwasi, zala mwasi, sala rôle na yo ya ndaku. À part mosala, sala rôle na yo ya ndako, ezala na Kinshasa, ezala libanda. Na fani na nga mo aza na Kinshasa, alelanga fort, abengaka ngai mafofole, abengaka mafofole. Komoni Richardine, Richardine depuis Ipene wana, fan na nga aba gros bébé, nalingako na niveau mo nayebi te. Donc Richardine depuis Ipene a na Kinshasa, soki ozalaka na papa kipe papa na biso, babiso oyo bagros bébé oyo bolanda biso boye te, balikombe ka boye. Nga moko asali jour ya journée de la femme epai Ibrator le 8 mars, soirée liputa, nake nanga pa Ibra ti nanga nazonga, nazonga nanga pai, naleli nanga pongi. Cette fois maïda du place otala biso, eza vraiment plaisir. Voilà, je m'arrête là. Napesi conseil na Marlène Kasanga, na Virginie Manganga: boza mikolo makasi, boza baparents déjà. Quel exemple vous donnera à vos enfants ntango bandotala bino? Et surtout bana poto, bana badéveloppe même na Kinshasa, bakota ba YouTube, internet, akota na YouTube, amoni mama azoclashe sur moninga na ye, ça diminue un peu, hein, kitaka mwa valeur. Donc tomeka mpe kocorriger baoyo to bolobi dese eleki, oyo afingi moninga, oyo mpe afingi moninga, ezala ya solo, ezala ya lokuta, eyebi kaka Nzambe ya likolo, mpo moto ayeba bavile na biso to eza Nzambe. Bon, kotama mbongo, ezala bazwaki 5000 $, balakisi 2000 $ ya bedashu, ezala bambongo wana tu moto ameli yango. Mbongo ya mowei baliaka te, baliaka mbongo ya mowei te. Bokamwa kaka Virgin Manganga komi nani, Eveline akomi kolandana bino, makambo nyonso esimbasimba te, nzoka nde mbongo bino boliaka ekanga bato na gorge. Heureusement nga gros bébé nazoi na nga mwa kamar na nga, naleka nzela e nazomwa 50 na nga, naleki na nga nzela. Voilà, donc nakomi na suka, hein. Donc merci na lo azali nsima caméra, merci na la salle Easy na montage, merci tosi bolinga Jema Ibele. Nga mpe nalela bino mwa trop, nalela bino mwa fort, nasepela bino makasi, na kraka bino. Donc niveau nalingelaka bino, nayebi te quoi. Donc napesi mbote na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Napesi mbote na ki e Nzambe, nabosi nsu Willi Mavita, le coffre fort. Pardon ya Willi, oza moki, oza monini, nini, lipapu nini, suka Thomson te, pardon, nabosani, hein. Willi Mavita, le coffre fort depuis Dallas. Napesi mbote na mon sponsor ya Paul Ventour et Mafila adosenga depuis la Suisse. Et puis bamama nyonso bolingaka Jema Ibele, mama Léontine Doli na France, Karine Tungu, balobi Esther Kalonji, mama Ivete Mbi ya la japonaise depuis Londres, mami Dai depuis l'Anvers, bato tu bolingaka Jema Ibele, nga nalela bino mwa trop. Mama Agnès, mama Monda, boza ebele bobengaka nga, boconseilla nga. Karine Mokonzi la baronne, nalobaka naza charge ya conteneur, charge asilaka te. Bagagi nde oui, tomonaki toya bacomédienne te. On peut le faire s'il y a moyen de le faire. S'il y a pas moyen de le faire, on peut défendre Karine Mokonzi, on peut parler de Karine Mokonzi, on peut faire makambo to concerner bacharge tokosala. Mais soki temps epesami tosala bagag, bokomona na journal ya bacharge na bomoni nga te, bokomona nga na koprésente journal ya bacharge, bacharge et puis badirect ya muna, nakozwa temps na kokota yango. Pour que vous compreniez qu'on est toujours ensemble, l'équipe qui gagne. Toto zawana pena ba charge, mutu moko alongo te, mutu moko pasale le côté. On est toujours ensemble avec Karine Mokonzi, la baronne. On se retrouve prochainement. Merci beaucoup na assistance ya Katia Voka, hein, donc Lolo de la presse, babi Tina Lache, Neymar, babi Myriam Mapula, balobi Maureen, hein, donc Maureen B51, donc bato nyonso bolingaka Jemima Ibele, gros bébé de la poste congolaise, là j'ai la femme du patron, la Botifa, la Bellissima, maman mokonzi na bango tout, bakiselaka ye mama goût na goût. On se retrouve prochainement. Au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria ecerta, amen. Chikicha.